We done. Cuisine ya Niki TV nde makambo. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Oyo bambote topesaka avant kobanda émission na biso, ndenge kaka ezalaka, bandeko na ngai. Avant kobanda émission na biso awa, topesaka merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, ezaka ngolo ya Nzambe. Bana mama, tomoni su mokolo ya lelo. J'espère bozomona miniature wana très bien, eh, miniature wana eza bato ya théâtre na biso, eh, bato ya maboke na biso, eh, oyo tolobelaka bango, oyo baza bamangetela, oyo totiaka bango ka eza nde bango baza kaka de bomoi na miniature wana très bien. J'espère boyebi bango très bien koleka Cuisine ya Niki TV. Babakuku oye oye oye, toujours maboko likolo. Bavrai vrai baabonnés na nga, babon dimanche partout bozwami, babon dimanche na Sila Bisalu, babon séjour na bato ya théâtre na biso nyonso oyo baza na kati ya Lubumbashi, babon séjour na mama Olive Lembe, ye nde mama di mama. Babon séjour na bino partout bozwami kuna na kati ya Lubumbashi. Bandeko na nga, makambo ezangaka te, makambo ezangaka te na ngambo ya bato ya théâtre na biso. Makambo ezangaka te. Olali olamuki, makambo ezobimaka kaka jour et nuit. Biso baoyo mpe toza na mpo kaka na kolobelela bongo te. So tomoni mabe eleko bie malamu, fo toloba. A tolobaka malamu na mabe. So tomoni malamu, tolobi. Soki tomoni mpe ya mabe, toye koloba mpo topesa toujours conseil, parce que na chaîne ya Cuisine ya Niki TV a, kofinga ezalaka te, kofinga kuta elekaka te mpe ekotaka te. Eza kaka topesaka toujours conseil. Bandeko na ngai, bokota, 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 bolanda émission na bokebi nyonso partout bozwami. Bokota, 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 bokota partout bozwami. Babakuka Sila Bisalu, babakuka Cuisine ya Niki TV, bandeko ya Cuisine ya Niki TV, babakuka monde entier, bokota, bokota. Bavrai vrai baabonnés na ngai, bandeko nyonso oyo bazolanda live oyo en direct na Cuisine ya Niki TV, oyo bakolanda après, ekosala bien. Bolike vidéo, bolike, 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 baj'aime, baj'aime, ekosala bien. Bocommenter s'il vous plaît. Oyo mpa kozwa grâce ya kotala première fois, atombe na chaîne ya Cuisine ya Niki TV, papa akozape te. S'abonner s'il vous plaît, bandeko na nga, mpo borate te, mpo borecevoir comme baémission. Espère bien awa mafinga elekaka te, awa topesaka kaka conseil. Bandeko na ngai, émission na nga oyo namemeli bino na mokolo ya lelo, partout bozwami, tomoni bazoloba o monte descend. Cuisine ya Niki abi arataka te, fo aloba bongo te. Bana mama, komona Sila Bisalu na Belvi na kati ya scène, ndenge bazojouer, bato bakoma oloba monte descend, moto na moto azopesa oyo aye explication. Bandeko na ngai, ezala mpasi na mawa komona Sila Bisalu aza congolaise, komona Belvi aza congolaise, komona Belvi aza mwana oyo awuta pa mama Via, akontinue masolo pa papa Elombe, aza ndeko ya Sila Bisalu pa papa Elombe. Eza nango mabe te, bandeko na nga. Soki tomoni Belvi na Sila bajoue na scène, eza nango mabe te, eza mabe te, parce que baza na bango mpe binemi te. Mutu omoi na famille ya bandeko na biso nde sikoyo tooyeba te, toosambrie. Omoi na famille, bokobotama na famille, bozala mpe 4, mosusu boza kaka na de, bokopera makasi, mosusu kutu misusu wana eza na oka ya bongo bongo ka ezalaka nango. Bandeko na ngai, ata eloko ya kolinga todiscuter te, eloko moko boye ya kolobelela te, nyonso tokóma kaka kolobelela. Bandeko na nga, biso toza na mpona kopesa bandeko na biso conseil. Biso toza na mpona kogravise makambo te, mais toza na mpona koluka toujours. Mpe nga komona bango ndenge bajoue na scène wana, Cuisine ya Niki TV, na moi na ngango mabe te. Bandeko na ngai, na sepeli, namoni yango eza bien. Baosala toujours mosala na bango. Balobi la famille est sacrée, baza bandeko ere baza na bomoi boye, fo basololaka. Ata kutu soki basola ndeni te, mais ata bonjour, bonsoir, baza ensemble, esalaka bien. Na bascène mpe bazojouer ensemble parce que baza binemi te. Bambanda kutu mwasi na mobali, boyebi ke mobali na ngai bima na fille yana, bana fille yana, oyamba bango kotala bana mobali na ngai. Eya bandeko na ngai, bongo te. Oyebi kutu mobali na nga bima na fille mo wana, momoni oleki, otali, odongoli moleki ka, oyebi ke e makambo oyo ebongo. Sila na Bellevie, est ce que baza bambanda? Est ce que Sila na Bellevie baza binemi? Est ce que bomona Mams aleka déjà na émission, alobi ke Bellevie aza ennemi na ye? Est ce que bomona Sila Bisalo aleki déjà na émission, alobi ke Bellevie ndenge aza na otika olobisi ete? Bandeko na nga, toboma moto, topelisa moto te. Bandeko na nga, topelisa moto te. Toza na mpona koboma moto. Omoni Sila Bisalo aza mwana malamu. Omoni Sila Bisalo azalaka na problème na mutu te. Sila Bisalo atika kara na défaut, asalaka toujours mosala na ye. Il s'agit ke na scène bakutani, bajouer na Bellevie, bakojouer, baza binemi te. Bandeko na nga, baza binemi te. Baza binemi te, baza na bavie privée na bango en dehors ya bato ya théâtre. Baza na makambo na bango basalaka, motu na moto ayebi baoccupation na ye. Mosusu komona baoccupation Esila Bisalu eleki ebele. Mosusu yango omona bango na Bellevie eza te, eyebi kaka bango. Biso toza tosala kaka mosala, tooloba parce que baza bastar. Bongo te, bana mama, parce que baza bastar, baza bato ya théâtre na biso oyo totalaka, baza bato ya théâtre na biso oyo tolandaka. Baosala toujours mosala na bango ndenge ekendaki. Ya lokwa Vita Imana, faut ezalaka kaka bongo mpo elengi nango ezala. Eya lokwa Werason ya JB, ebongaka kaka bongo. Diyo so eke mabe, esimba te, elengi nango ezala te. Ebongaka kaka bongo. Lokwa sikoyo Vita Imana na minute eza lokwa Bellevie na Sila, faut ekeka bongo mpo elengi nango ezala. Bandeko na ngai, bazalaka binemi te, baza mpe bambanda te. Motu na moto azalaka na coin na ye, osala makambo na ye. Soki Sila aopréparer bafilm na ye, Bellevie kandi kuna mpe aopréparer mpe bafilm na ye. Bandeko na ngai, toza na kaka mpona koloba te oke te, toyocritiquer yo te, oyo te. Baza bahypocrite, bana bao bahypocrite te. Moto na moto aza na ndenge na ye akendaka, moto na moto aza na ndenge nini amemelaka makambo na ye, ndenge nini aosalela makambo na ye, ndenge nini aosola na ndeko na ye. Bandeko nanga, biso tolukaka ya kimia. Bakroni mama, bakroni papa, tolukaka ya kimia, topelisa moto te, topelisa moto te. Bandeko na nga, toza na mpe mpona kopesa bango baconseil. Ezala mpe bien, Sila na Bellevie basali mpe scène yango nde kaka baosala kuna, tomoni na Lubumbashi ensemble, eza bien, eza kitoko. Bandeko na ngai, tolala tolamuka, bato baolala baokufa. Tolala tolamuka, kutu mwasi na mobali bolalaki ensemble, na ntongo mosusu mwasi alamuki obie mobali alamuki te. Ete ya bino te. Bandeko na nga, Covid eye ekomboli biso lokola nkombo ezokomba balabala, ezoteya kaka te. Bandeko na nga, balobi chercher la paix avec tous. Mokili ekoye mabe, toyebi ngonga te, toyebi mokolo te. Tozalaki na Suzi Banto, abelaki, abiki, azoseka, azotambola. Lelo Suzi Banto aza lisusu te. Toluka kimia na mutu nyonso, toluka mabe te. Sila Bisalo azalaka ennemi ya mutu te. Sila Bisalo aza ennemi na Bellevie te. Baza bana papa moko, papa Elombe, baza bandeko, baza binemi te. Bandeko na ngai, botika koluka baproblème esika problème eza to. Sila na Bellevie kuna bazalaka binemi? Nani ayebisaki bino? Nani ayebisaki bino Sila na Bellevie baza binemi? So Sila na Bellevie baa na makambo na bango, moto ya moto ayebi makambo na ye. Biso tozosala toujours mosala na biso, tokokota ntina bavie privée na bango te. So tolobela bango mpo baza bastar, so tolobela bango mpo baza bato ya théâtre, eza nde bongo. Biso toza na faut topesa bango toujours conseil. Tolingaka te ke moninga ere aza na bomoi, bokomi te ennemi na yo, ere okufa, ozalaki bien, ozalaki bien. Toza bahypocrite. Linga moninga ere aza na bomoi, boza na bino binemi te. Mais topesanaka ata bonjour, ata bonsoir, ezalaka nde bongo. Tolingi baproblème te, tolingi baproblème te. Mamisi na biso aza mwasi apriaka. Mamisi ayebi Nzambe, aza vrai abakuku, ye moko ayebi Nzambe. Bolinga kokoya na baproblème esika problème eza te. Botika Sila calme, botika Sila Bisalu asala mosala na ye ndenge esengeli asala. Sila Bisalu na Bellevie baza binemi te. Sila Bisalu na Bellevie baza basœur. Bongo te, ebala mama, bomanifester na bacommentaire. Tendresse, tata mwasi Bisalu, kota, kota, kota. Tata mwasi Bisalu, oza wapi? Oza wapi? Yo moko kota na makambo. Tata mwasi Bisalu, Dadi Mavungu, Mami Elongo, Bolokoso, bokota, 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 bokota. Adasa, Adasa Tembo, bokota, bokota. Esala bien, bandeko na ngai, esala bien, esala bien. Toza binemi te, baza binemi te, pardon. Belvi na Belvi na Sila baza binemi te, baza kaka bana papa moko, baza kaka bana mboka moko. Totika kodiviser, tosangisa bandeko na biso, tosepela na biso bastar na biso, bato ya théâtre na biso. Tobengaka bato ya maboke, soi-disant tobenga bango bato ya maboke, bato ya maboke te. Bandeko na nga, bongo te, bomanifeste na bakoma te. Tobenga bango bato ya maboke, tobenga bango bato ya théâtre, tobenga bango bastar na biso. Esala bien, esala bien. Mamunjibu, Mamunjibu, oza wapo? Kotokoto koma te. Mamunjibu, eza mamu na bino ya bato ya théâtre, toolobelela yo mpo ozalaka star wana mpe ma star, mama Munzibu. Bandeko na nga, bongo te, totika kosala mo babiloko tosala, esala bien te. Belvi na Sila bakuta ye na scène, nasepeli nango makasi, eza bien. Baosala toujours mosala na bango, bakende kosala parce que mosala na bango basalaka yango, baliaka mwa kwanga, mwa lipa, ezalaka kaka bongo. Mutu nyonso aliaka na mosala na ye, na mosala. So il s'agit ke osala, bayebi so okende osala mosala oyo, oyebi ke nazwa 1 euro mpo na bana na ngai, naosala. Bandeko na ngai, coop nyonso epesaka mbongo. Mbongo eza na couleur te, mbongo eponi métier te. Oteka lipa, osala na bureau, ozala chauffeur, okumba wewa, okumba soki oyo bamoto wana wewa, soki nini bato akini balobaka. Bandeko na ngai, eza kaka mbongo, eza kaka mbongo, eza kaka mbongo moko. Tosambria te. Belvi ake mosala ne, aoluka mbongo. Sila mpe ake mosala ne, aoluka mbongo. Eyebi ke mama limama, mwa enveloppe ekezanga te, ekezala, ekesala bango mpe bien, bacontribue mpe kote kuna na bagroupe na bango, esala mpe bien. Bongo te, bana mama, faut toloba vérité. Bongo te, Cuisine ya Niki TV alobaka, Cuisine ya Niki TV alobaka. Bandeko na ngai, eza ya koyinda. Emanita Elodi na kati ya Londres, kotakota mama dawa, bokota, bokota. Eza ya koyinda, bandeko na ngai, eza ya koyinda. Shela Fayulu na kati ya Suisse, bana mama bazosala mosala na bango. Zuwa te, kanda te, topesa ta na ta. Bandeko na ngai, topesa ta na ta. Yo oyebi Nzambe, baninga na yo baza faible, priaka mpo na bango, priaka mpo na bato ya théâtre na biso, bazala toujours na amour. Tozotala kaka na ngambu na bango kuna bapoison, na ngambu na bango mbasu, na ngambu na bango bazobomana. Tobo te, bato bakufaka chaque jour, mais ya bato ya théâtre na biso mpe elekaka. Mais heure toomona ke bape koma osalama, esala bien. Mabe efutaka te, bandeko na nga, faut toboya mabe na vie, faut tosala bolamu. So otali ata bolamu ya moninga na yo, otala su mabe wana te, parce que biso nyonso toza biso bato ya mabe. Bongo te, ebala mama, naocontinue mission, naocontinue mission na nga. S'il vous plaît, baj'aime emata, bolake, bolake, baj'aime, baj'aime, baj'aime emata, kesa Cuisine ya Niki TV bien. Bandeko na ngai, bongo te. Bongo bala mama, faut un mot mpe boye, boza bino binemi te. Mo bonjour, bonsoir esalaka bien. Sila aza ya bomoi, Belvi aza ya bomoi. Belvi aya na groupe na ye, famille libota. Sila mpe aza na groupe na ye ya babacook. Eza zuwa te, eza kanda te. Sila ajoua pa Belvi, bino nyonso tu bomona mabe yango ewuta wapi? Bokomolo bosile Belvi ewuta wapi? Mutu asalaka liste eza Sila te. Daya nayebisa bino, bandeko na nga, mutu asalaka liste pa mama di mama Olive eza ye moko mama Olive, eza Sila bisala bato te. Sikoyo bake na Belvi, est-ce Sila moto asala yango? Est-ce Sila moto asala yango? Bomoni ya lava te, bomoni Batista te, bomoni, tala bato kutu ebela théâtre bakene. Est-ce Sila moto asali liste wana? Bandeko na nga, totika kocréer baproblème. Biso nde toopelisa moto, biso mpe toza na mpona koboma moto. Bakroni mama, bakroni papa, partout tozwami, toza na mpona koboma moto. Soki omoni eloko ya boye, faut sepela nango. Soki omoni eloko esalami na mokolo ya lelo, eke osalama na kati ya Lubumbashi, eza hasard te. Bandeko na nga, na scène bomoni Belvi ndenge ajoue na Sila, bomoni Teresa, bomoni nani, Pierrot Dombasi, bomoni mama Top, bomoni bango nyonso bato ya théâtre, basi na mibali bazalaki wana. Tellement baza ebele na kotanga bakomona bango te, bajoue. Bakei kosala mosala na bango parce que mosala na balielaka lipa, mwa nguba, mwa ndunda ebimaka esika wana. Eza yango mabe te, eza na mpe loo te. Togravise so ndeni onio bahypocrite oyo nini oyo olobelaka soki nini ozongisaka nini. Non, bazalaka binemi te. Sila na Belvi, banda mokili ebanda ti mokili ekufa, baza binemi te. Baza bana papa moko, baza bacongolaise, baza binemi te. Totyaka bango na baproblème te, baza na bango binemi te. Soki moto na moto basololaka te, mosusu eza kaka selon mosala na bango, ndenge basalaka na bavie privée na bango. Toyebi oyo babetaka te, oyo basalaka moto ayebi te. Esika Sila aliaka, moto amonaka aza te. Toloba mpona koloba te, bandeko na nga. Toluka mpe na bato na biso eke esala vraiment bien, esala vraiment bien. Cuisine ya Niki TV abaki na kobomba te, bandeko na nga. Oyo namemelaki bino kaka oyo émission na biso namemelaki bino vraiment yango, bandeko na nga nyonso. Tellement Cuisine ya Nick alela bino ya trop. Tout le temps nalobaka je vous love. Mama Mboyo na kati ya Allemagne, je vous love, nalela bino tellement, boza ebele. Vanessa na kati ya Espagne, motema papa Montana, mama Rebeka, mama Rebeka, ma sœur, j'aime beaucoup mama Rebeka, yo moko oyebi. Niclette na kati ya Suisse, na Genève, balobi yo nde mama de 4. Bandeko na ngai, Irma na kati ya Italie, yo nde osimbi kuna na kati ya Italie, okangi Italie mobimba. Toto, mama na Noa, omoni Toto, omoni Noa, eza nde bongo. Bafani na Sila Bisal, bomanifeste, babakuke, babakuke. Bandeko ya Cuisine ya Niki TV, bokota, bokota, tosolola, bokota, bokota. Est-ce bomona vraiment photo wana obe bomona scène wana nde bazojoue? Elo nini ezolakisaka Esila aza hypocrite? Elo nini ezolakisaka Belvi aza hypocrite? Totika koqualifier eloko toyebi te, bandeko na ngai, eza bien te. Biso tosoutenir bango, bazala toujours kaka bongo ndenge bakeso mpe bazongi, ekesala bien. Toloba bongo te, bandeko na biso, toza na toaider bango na de près de loin, ekesala mpe bien, même na baprière, même na baconseil, ekesala bien. Bandeko na nga, oyo namemelaki bino na émission na nga na mokolo ya lelo ezalaki kaka oyo. Bandeko na nga, tout le temps nalobaka bozala branché, bozala ligne mpo borecevoir encore baémission ya super bien. Cuisine ya Niki TV alela bino, nalela baabonnés na nga, nalela bavrai vrai na nga, nalela babakuka monde entier. Bino mo boyebi Cuisine ya Niki TV aza abakuka ya la vie, vrai abakuka eza Cuisine ya Niki TV. Bino mo boyebi tosala toujours mosala mpona mamisi na biso. Toza wana, tozela toujours film na biso. Bino mo bozala kaka prête, Destination croisée. Bino mo bozala kaka prête, boyebaka nde makambo yango ezokende. Nalela bino ya trop. Émission na biso esili. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine, bye.